Biso na mbongo. Ah, tokotaka, okoti, olike, opartage, okoti, olike, opartage. Voilà la famille, voilà. La belle, bonjour, puissance, bonjour. Likez, partagez, likez, partagez. Maman Florence, bonjour à toi. Likez, partagez la famille. Tokosola mwa muke, comme d'habitude, a tosolola so mwa likambo ye na communauté. Tosolo mwa muke, ba mama babengi, ba papa basepeli, ba mosusu pe ba oui, bonjour. Bo partager la famille, nga pe na partager. Toujours partage nesala a bien ba mama. Tosola lisolo ya ndeko na biso Olga Kabelo, akendaki Kinshasa mpona baartiste na biso comédien. Toyoki lisolo, bato tu basali nango baanalyse, bato tu balobeli yango. Pourquoi pas awa mpe chez BBC Bibiche Toko, autrement dit, pourquoi pas tolobela lisolo yango. Vraiment, eza vraiment mpasi na mawa koyoka bahistoire mpe masolo ya bongo, parce que toyokaki yokaki yango mo toyoki, tobi eza vrai, eza faux, ndeka tozoyoka. Mais ezala mpasi nde tomonaka baartiste na biso comédien, nde tolingaka bango, faut topesaka bango respect, parce que bazobundela drapeau, eza mpona ekolo na biso. Le mosusu tozalaka na bapoto awa, tozalaka na bapays étranger, tozalaka na bastress. Ovandi, ovandi, ozotie mwa YouTube na yo, otali baartiste na biso, otali Bellevie, otali Sila na bon. Ntango omona Bellevie, omona Sila, omona baKevin, ozomona bato nyonso wana batravaillaka bango moko te, bazala toujours na esprit d'équipe, bazala toujours na groupe. Parce que soki otali Bellevue, omona baMarina, omona baMarie Gene, baBuibui, omona baIda, vraiment baGracia, bato kuna bazalaka ebele, batravaillaka. Botapote, botapote, bazalazala ebele mpo mosala ekeye liboso, mpo jamais mosala okoki kotravaille yango kaka yo moko sa bato, mosala bongo esimbaka te. Mais eza mpasi ntango tozoyoka histoire ya ndeko na biso Olga Kabelo, oyo toyebaki abakotravaille mingimingi na Karine Mokonzi. Mpo oyeba Olga Kabelo, faut oyeba ye kaka pa Karine Mokonzi. Lelo akóma ya bato nyonso. Toloba vérité, mpo nga nayebaki ye te. So nayebi ye na la Chine, ozomona aire nyonso aza na Karine. Lamba sala boye. Mama la belle, bonjour. Tapote live, esalanga bien. Tomona bango kuna. Mais lelo koyoka ndeko na biso mwasi akendaki Kine mpona promotion na ye, mpe ndeko na biso mwasi bao baye trop trop to 100 abaku, tomoni ye mpe pa Bellevue. Voilà, c'est bien mpona drapeau na biso. Oui, baisse du moment, bonjour à toi, bonjour, boni yo, santé kitoko, eh? Tomoni ye susu epai ya Bellevue Kandi. Voilà, mpona drapeau biso. Ndeti nga boye, nalingaka te na batroto ya bacook o famille libota o na bawarrior o golo ekoma, nalinga yango te. Nga kaka nabundelaka nde drapeau, nabundelaka drapeau na biso, lokumu na biso ya mboka. Mais eza soni, eza soni vraiment. Faut tobelela, tobelelaka bato oyo bazokisaka baartiste ya biso comédien soni. Ndeko na biso Olga Kabelo akiti Kinshasa mpona promotion na ye. Motu nyonso ayebi, oyo akoboya aza te ke ndeko na biso atekaka bakabelo na ye. Bato basombaka bango nde bakoyeba ezalaka kitoko, ezalaka kitoko te, mpo biso awa toyei kosala promotion te. Pardon, oyo ezala ya mbapel lalalala. Oh là là, boexcuse nga, natia nanu ma partie moko awa mpo nazwa appel moko wana. Eza mpasi na mawa. Tokɔta na mwa partie oyo bongo, tozozonga, tozozonga. Ah, ezosala toyoka na ah, tozozonga, tozoya, botapo te. Travailla mpe bien, yo na ndeko na yo boyelaka nini mpe eloko nini eleka entre vous? Merci Leketu. Nga akimaka question te. Soki ayebi, soki towela eloko te, eloko te mpenza, eloko te. Mais faute ya réseaux sociaux. Faute ya réseaux sociaux. Je te jure, bozo baka ya réseaux sociaux. Soki eza eloko mpenza keso balobi babandela mokili okenda kosepela soki kosala te eza nini ye kutu ye akendaki mingi kote commerce ngai yebisi non c'est réseaux sociaux. Leketchou, oyebi pourquoi bandeko na nga bacollègue na nga mosala, oyebi pourquoi balekaka réseaux sociaux te? Eza mpo bayebi ke réseaux sociaux na bozoba makasi, eza kaka réseaux sociaux papa, eloko te ya eloko te. Omoni soki eza na moto tovanda. Voilà, natie na pause koto wana, natie na pause, tozonga na sujet mpo nazwaki mwa appel, bino mo momonaki appel. Voilà, ndeko na biso ake Kinshasa mpo na promotion na ye. Toboyi te, ntongo osala baaffaire, mutu osala baaffaire ne meme nde toza na TikTok boye, mutu mosusu mpe akosepela nga apesi nga nasaleli ye promotion, eza mabe te. Baartiste na biso nde baza na baza mpo na biso. Lelo ngai kofongola eloko moko boye, naluki Belvi, naluki Sila, naluki bango tout, naluki Renate, naluki Mama Topi, naluki Ebakata mpo na kosala promotion. Eza bien mpo mosala ekende. Lelo vitesse ekende bongo, toza vraiment na vitesse moko. Soki eloko no etuli, eza yo momu tolingi promotion kaka, soki ezali eleka nango bien. Me ndeko na biso ya mwasi na nkombo ya Kabelo ake Kinshasa, nayebi te. Nga vraiment nalingaka polémique te, nalingaka polémique te, nalingaka vraiment tosali analyse propre. Bamama na moda, ndeko moko osenga demande awa, fozela moke, fozela moke, tolobi mwa moke, après bamama bokoti botapote live s'il vous plaît, bopartage be moment, partage baye balingaka Bibiche Toko, autrement dit Mama Cc, bopartage, bopartage, botapote live. Eza soni bamama, pourquoi tolingi kosalir bacomédien na biso? Nazocondamner Olga Kabelo te, nazoloba mpe na bacomédien na biso, nazocondamner bango te. Mais ntongo ndeko na biso mwasi akoki kosala promotion na ye na Kinshasa na bandeko na biso, tolandaki Marina Laba, nalandaki yango epai ya Nene ya fai, natya parti mpe wana nde Marina alobi ntango bakomi wana lie oyo ndeko na biso azosala promotion na ye ya baperruque, bakomi sur place, bamonaki ndeko na biso ayaki wana, Olga Kabelo. Obi bamama, koyebana eza kaka te mpo oyebana, fo oyebana na ndenge mabe. Koyebana, okoki koyebana ka nde naosala baémission boye, na koyebana bafingi mpe nga te, na oyebana lobaka na communauté na biso mo tolingaka mafinga mingi. Mais okoki mpe kofingama te, mpo okoki mpe kosala eloko ya bien, mais baofingo kaka. Tomesani kaka bongo, olobela likambo mosusu, mais oyoka bato na se bazocommenter, bazofinga, ozoyeba te olobi nini mpo eblesser motu wana afinga yo. Bon, lokola biso tomesana bongo, tokendaka nango kaka bongo. Yo oke mpo osala promotion nde toyoki. Bonjour, faux compte okomeli nga, mais faux compte na opesa mbote ndeni. Okomi place wana, obengisi baartiste comédien na bino oyo olingaka, obengisi sur place. Marina Laba bito bakomi wana, ye ayeba ye Olga Kabelo te. Oui, eza na bato nyonso te bayebaka bato. Akoki oyoka le mosusu nkombo, mais le mosusu ayebi yo te, ou bien amona mwana passage moko aleki na ye vite fait. Okomi wana ndenge lisolo ebetami epai ya Marina Laba, tobeta oyo ya Marina na Olaba ndenge abila. Bakomi wana, bamoni ndeko na biso mwasi aye. Bamosusu balobi o so bayebaki pourquoi bakendaki, baza balokoso, miyibi. Ah, mais bango baza wana mpona bapromotion. Nga nde navandi na nga boye, motu soki abenga: "A ah, mama, yaka place boye be na hotel Concorde, tokutana mpona contrat be mpona osalela nga promotion." Nakobongama, nakokende mpo nayebi eza likambo ya promotion, mo coke mo eloko moko ezala wana. Ndeko basi bango wana nyonso ya Bebakata, bamarina, bamarie Jeanne, bango tu bakendaki. Bakomi kuna, bamoni ndeko na biso aye wana, Olga Kabelo, apesi bango bambote, azwi baperruque, abandi kopesa. Mais monoko alobaki te ke na prêter bino, abandi kopesa bango lokola cadeau. Amoni Marina, apesi ye ya ye, amoni mpe ndeko mosusu wana Marina atangaki nkombo ezalaki soki nani. Apesi Ebakata, azalaki pembeni na Marina, apesi mpe Ebakata. Ndeko na biso Ebakata ayebisi Olga Kabelo boye te: ngai bamidele ya perruque oyo naza nango mingi, nango opesa nga oyo eza ya mai wana oyo Marie Jeanne alati osala nango spectacle, ngai nalingi wana. Abi bon, zela soki asilisi bongo apeso. Apesaki bongo lokola cadeau, mais aprécise ete ke na prêter bino, après bokozongisa. RPLR ekoki, basali makambo na bango nyonso oyo ezalaki place wana basala. Amona Olga Kabelo atindi Marie Jeanne. Marie Jeanne abengi awa, fo akota yango na bi bopartage live. Marie Jeanne fo akota, aprécise biso live bien mpo nasololaka bien na Marie Jeanne. Azokota, tosolola. Abi aza na banque, mais nazozela eti sikoyo. Botapote live, bopartage, fo biso toyoka mpe mpo babi ke Olga Kabelo atindaki Marie Jeanne azwa baperruque wana mpo bandeko ne baartiste comédien. Balobi Ebakata asimbaki même pas perruque ya Olga Kabelo, asimbaki te. Mais même mpona respect ya baartiste na biso, vraiment bacongolais bapesi biso baartiste musicien, comédien, même na foot toza faible, mais toza mona bato moko boye oyo bazotombola lokumu na biso ya drapeau ya mboka. Quand même faut tozala na maximum ya respect. Biso nde toza na problème ya respect, respect nde eza biso te. Toza nde na problème ya respect. Bokomi wana, batindi Marie Jeanne, aye, azwi. Ah, Olga Kabelo atindi ye na ye ozwa. Azela na, en tout cas selon moi, Olga Kabelo abeti libanda. Voilà, ma chérie, abeti mpena. Sandrine abeti mpena libanda. Même nga, malgré soki ezalaki vrai, ezalaki vrai, bayibaki, tokóma place wana. Malgré ezalaki bongo, faut koyeba koprotéger image ya baninga, faut koyeba koprotéger drapeau na biso. Tolingana ko, tolingana. Tanga moto akosala nga mabe, nalimbisi ye, me nabenda ye mwa mosika mpo tozala bien. Babi loboko so ezotungisa, okata, me fo tozala kaka bien na esprit ya bien. Atindaki, atindi Marie Jeanne mpa bamarina na bandeko mosusu bazwa baperruque. Marina laba abi ye akomprenaki te, abi akomprenaki te. Ah, atindi kaka mama bazwa baperruque, mais na baperruque yango, ndenge ye apeselaki, ezalaki apeseli bango cadeau. Alobi te ke bozwa baperruque, bomata na spectacle, so bosisi bozongi. Babi badiskutaki te, bazwaki baperruque wana, bazongisi. Ya mwasi Olga Kabelo ya luka bobanga ya réseau sociaux te, na ndenge ezalaka ekite mati, na ndenge okendelaki su Maroc. Mama falai na miniti oyo avanda neti akimia. Falaki vraiment avanda ne kimia. Ozwi déjà baperruque wana, quelque soit par exemple bayibaki, mais même gako so boolobaki o bamarina bayebaka ta bamimika bongo bayibaki. Yaya, ataki moyiba yango, na ndimi te, mpo bango moko bakolinga na komipesa respect. Na ndimi te wana mpenza, nada wana vraiment nakoboya yango wana mpenza. Naoloba vérité, nakoboya yango, na ndimi te vraiment, respect eza te. Mama Lina, ata balobi mpasi yango eza ndenge na baartiste ya comédien na biso, na ondima te ke nde namona Marina laba bongo, nde namona na nga bamimika bongo, surtout ebaka te. Elobi Marina laba, surtout ebaka ta ayibela yango wapi? Abi apesi même pas Ebakata, même Ebakata même asimba mèche boye, asimbaki te. Pourquoi kohumilier baninga bongo? Yango omoni na mokili totambolaka, oyeba moto mosusu asali yo mabe te ka na humiliation. Moi, j'aime pas l'humiliation. Ngai. Nga mpenza eloko naboyaka humiliation. Nasali yo surtout eloko te, yo kohumilie nga devant bato, nalinga yango te. Yango mona même balive na nga nasalaka même mpona kobimisa maloba, koemploye maloba moko, kobimisa même nazokontrole liloba nini nakoloba mpo eblesse babone oyo baotala ngai te. Bonjour à toi 4G vitesse. Nga koblesse bato te. Yo obengisi bato kuna, bato wana bayebi yo te, yo nde moto okende koluka bato wana, obengisi bango. Mama Olga, bayebaka biso te, biso nde tobengaka bango na banimero na bango, tomonaka monaka wana, toke tobengi bango. Ah mama, nasepelaka no osalaka bien mama, vraiment partie wana vraiment otournaki bien, nga surtout Marie Jeanne nalela ye fort. Bastress elungaka biso na mboko, Oui, bonjour. Bonjour. Eh, famille, c'est dire, hein? Oui, toyebi bakabelo ezalaka cher na Kinshasa wana. Biso tozolobela kutu cher te, mpo to baotia yango cher, ma chérie, mon frère, to baotia yango cher, baotia yango mpo bato basani basomba. Ndeti ngai nabangaka na ngai eloko te, ngai mpenza nde naza bo nabanga eloko te. Même na eloko yango eza combien, so na bino kosomba, même na 3 mois na ngai, na 4 mois na ngai, na 5 mois na ngai, etake nakufi te, nakosomba eloko wana oyo naza yango posa. Ozo comprendre? Nakosomba. Me kohumilie bato ke opesaki bango kabelo, opesi bango kabelo, oye susu ozwa yango, en plus oke koloba na bandeko mosusu ya biso bachroniqueur ke bayibaki yo. Yaya, ça c'est humiliation. Oko koloba soki bayibaki yo, pourquoi ye moko Olga Kabelo akoki kobongisa baproblème wana? Si c'est vrai vraiment ke bayibaki ye, baza bandeko na ye, akoki korange yango te? La famille, pourquoi kohumilie bandeko boye? Ebakata na otambola na voiture ya bien, aolema kosomba kabelo. Eske mpe bayibaka bongo? Mpe bato nyonso wana bayibaki, bato nyonso wana bayibaki ya mwasi. Mama Kabelo Olga, mosala na yo eza facile te, fo benda baclient, mpo motu mosusu alingaka Mimika Bongo le fille de ouf. Ntongo amona ke alati perruque no, azwa na plaisir akosomba perruque na yo, azala na plaisir asomba perruque no. Moto mosusu alingaka ebakata, asomba perruque wana kaka mpo ebakata asombi perruque mpa na yo. Oyo alingaka mpe Marina Laba, akosala nini? Akosomba, parce que alingaka Marina. Bafere ezala bongo. Bafere ezalaka bongo. Mama, yo bafere oyo osali, okende kohumilie bandeko na biso, bato basepelisaka biso vraiment na Kinshasa wana. Mama, yo oke kohumilie bango, baartiste na biso. Ndenge nde nalingaka Marie Jeanne makasi boye. Allo, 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 Marie Jeanne, bonjour mama, boni? Ah mama na nga, nga naza nabandi dejà live parce que vraiment likambo oyo nga nayoki esali nga mpasi, nde nalingaka bino yango nalingaki na oyo explique nao biso makambo oyo, Mpo babi yo nde moto okende kozwa kosengela bandeko na biso ya basi baperike. Yango tolingi toyeba makambo oyo eza ya solo, bandeko na biso baartiste ya comédien bayiba ye baperike oyo eza nango kaka les ont dit. Ah? Zela mama, zela. Loba mama, loba, bayiba ye baperike ou bien bayiba ye te? Bayibaki te, te. Moto ayibi aza te, bayibaki te. Olga apesaki bango baperike sans pour autant aexpliquer bango. Or biso nde bato tozalaki na ye, biso toyebi ndenge nini afonctionnaka. Mais ye amoni bango bafandi, aye kopesa bango baperike, bango kutu bakomi kopona kutu. Est ce que so bayebaki oyo eza mpona badefile nango, basala yango promotion, balinga bapona? Vraiment. Na binga alingaka oyo, binga alingaka kutu ya oyo, nalingaka oyo ya mai. Ozomona nde ezalaki. Abinga alinga na nga oyo, azwi mpe apesi ye. Oyo bavandaki, biso toyebaki nao soki babengi Olga Kabela mata, biso tokomata, nga na Mimi na Princesse, ndenge toyebaki na bamanike oyo ayaki na bango. Ezalaki, c'était prévu bongo. Du coup yaki kota, avandaki, apesi bango baperike. Bango bamoni lokola moto aye kokabela bango ti bapoli kutu: "Ah, merci, merci." Ti bamataki wana, bazolatisa ye neti na esengo moko boye bapesi bango. Sikoyo ya biso toyebi ke no bazongisaka bango, mpe bayebi na bango te, bavai nango kaka. Namoni ya Karine yango, Marison, Olga azobenga yo. Nake kuna, bayebi mona te, bayebi biso tozongisa bi te, bozongisi, me na mo nze mosusu ezongi te. Tomataki kuna to tozali. Botapote live, ah. Marina mpe azalaki ete bazongisi. Yotuna nanu bango nanu. Ene kotuna bango, bazongisi baperike te? Babi o me baperike yango oyo eza oyo Olga apesa ye biso. Nga abi o apesa ye bino, abi ye akabela ye biso. Nga abi te, akabe bino te, apesa bino mpo bodefile bango. Kokamwe o bo mpona ayebisa biso te ke apesi biso mpo todefile. Biso toyebi makambo yango ya kodefile ndenge ezalaka. Tosololi te, baboka todefile na baperike oyo, mais ezala aza gentil te. Azwi moko na kopesa, esili, elekaki bongo. Mama Marie Jeanne, na kati yo te. Babombi, ezalaki kobomba te, nini teka wana. Donc Olga nde expliquaki bango ke oyo biso toyebi ndenge idéologie etambolaka. Ozomona moto asali mabe eza Olga. Mais ce nga alobi boye, Marie Jeanne. Moto ayibi aza te, moto azali na intention mpo oyiba azalaki te. Marie Jeanne, ngai nalobi boye, mpo apesa bamarina, apesa bamimi, bokomaki place na ndenge nini? Ezalaki invitation ya Olga Kabelo ube ye nde moto adeplasaki ayaki place bino bozalaki, ube invite ka quelque bacomédien? Olga invitaki bato te. Olga eza événement na ye te, ezalaki événement na biso ya karaoke ya Karine Bala moto aorganisaki. Yango nakamona nakama kutu na kizengi ya nani, ya garçon wana, na kizengi ya oyo mine matamata etula oyo boye, etula mwasi abali wana, nani liyanzi wana, azoloba o Belvi ayaki ata azwaki mwa eloko. Est ce que Olga aza na mbongo apesa Belvi? Belvi moto aza patron na ye. Ye Olga aza na mbongo apesa Belvi? Est ce que Belvi olinga nanu Olga apesa ye mbongo na? Belvi asenga nano motu cote te. Olga ayaki nde voyage nde ngai ezala mardi, apusaki yango vendredi mpo aprésente biloko na ye. Ezalaki mpo na intérêt ya produit na ye aprésente. Moye ainvitaki motu te. Ntango akuti neti nga asolaki nanga mpeka wana, Majani bosala batangi nga bie, problème eza te, mpo nayebi ke biso na ye tobandeki kozala. Apesa ye bino ta mbongo te, abengai bino mpe na telefone te, eza kaka ye nde ayaki brusquement nde tomoni na bavideo na restaurant Bellevue. Te, na restaurant Bellevue ye nde ayaki, ye nde abengaki Karine Pala, abengi Okapi. Abino na besoin tokutana kuna na restaurant ya Bellevue. Ya Karine abengi Bellevue, abi: "Ah, nga linga na bapolémique te, mona bango te, baza bato ya makambo boyeboye te." Ya Karine abi: "No, tozoya." Abi: "Ah, baboya baloko, eza yango restaurant problème ya te, mais biso awa tozosala mosala, totourne na restaurant." Nde bayaki mpo ye biso alobi aza besoin basala Bellevue week, soki Bellevue Kandi week te, atata bakomba bato, mpo abi aza na problème ya motu te, alingaka mpe, asepelaka mpe na Bellevue, tout ça. Atia tuku avant akende kuna, asepelaka mpe na Bellevue, fo kuna tia nde na. Donc c'était ça. Ngai nazalaki témoin, Mimi témoin, Princesse témoin, Cardozo témoin. Mère abandaki koloba, mais jour akendaki na restaurant, nde abengaki ya Karine, abino tokutana kuna na restaurant ya Belgique. C'était ça. Sikoyo ndenge asalisi ye bino bapromotion wana, mama, sikoyo ngai nalobi boye. Sikoyo ndenge asalisi ye bino bapromotion, bolata ye bakabelo, mpo yo mpo olataki quand même, apesa ye bino mwa coke, apesa ye bino mbongo. Na karaoke te, na karaoke ngai yango na kabelo na ngai ya lisi na motu. Ngai alataki kabelo ya Olga te, ngai asimbaki na bandaki koprésenter, ye moko aza témoin, nalataki ya ye te. Ye kuta répéta bi fala olata oyo wana oyo ozwaki epa na ngai bi te. Nalataki yango na sibi ya coquette, nakokaki kobandela yango susu na mariage religieux te, na karaoke. Naza na oyo ngai nazali nango na motu ti lelo, oyo ye nasimbaki mpo toprésenter. Bon, biso déjà abengaki biso, toyebaki ke akozala na événement wana, akochanger date ya voyage. Biso, ngai na Mimi, toyebaki na Princesse. Bato nyonso bazalaki na, à part biso na ya Karine, bato mosusu bazalaki wana, bayebaki na bango makambo ya Olga te. Mère des garçons, bonjour, bonjour. Toyambi mama na biso Marie Jeanne, azoloba ndenge baproblème nyonso ezalaki. Or sikoyo le bosili nga, sikoyo elingi nayeba kasi le bosalaki wana le ba Marina Laba bamataki mpo na Marina alobi ebakata kuta asimbaki même perruque te, mais ngai nalingi nayeba. Ebakata kutu naokamana nde batie kombo na ye, batangi na biso bamiyibi, batangi ebakata kutu, baperruque ezalaki kaka na mesa wana. Ebakata ake na perruque wapi? Biso otali nde tosalaki événement, tozali biso na bakabelo, ata moko te atiaki ya Olga. Je crois Princesse, mais Princesse oyo atiaki epa Olga eza oyo asombaki. Oyo Princesse atiaki wana asombaki. Asomba epa Olga. Azalaki na kabelo na ye na motu, mais ezalaki ya Olga te. Vraiment, nazo comprendre. Princesse kutu aza capable ya kosomba perruque pa Olga Kabelo, mais balobi bacomédien boyibi Olga Kabelo baperruque. Ngai nalingi nazonga place moko, natuna mama Marie Jeanne: siko ntongo bosilisaki, quand même bafutaki bino? Biso na ye tozalaki na biso déjà na masolo na biso. Voilà, d'accord. Normalement ye alingaka sola nde na bamarina na Bisu la Reine. Eloko toomona flou nde yango wana, po bato bazalaki wana, apesi bango te, asote bato oyo bazalaki wana, apesi kaka Marina na Bisu la Reine. Donc Olga ayebi likambo. Ok, so tocomprendre, Marie Jeanne na Karine Pala na Mimi Kabongo, bino déjà bosololaki masolo na bino ezalaki nango carré na Olga Kabelo, bozwaki mwa basecret na bino wana, eza nango problème te. Wana eza yango problème te. Wana kutu biso, donc neti biso ezalaki nango kutu problème te. Problème nde ezake ya te kopesa bato bakabelo sans pour autant yebisa bango ke bozodéfiler, na kopesa bino mwa quelque chose. Or biso déjà tosi tosolola na ye ndenge oyo tosololaki. Place asali mabe nde yango wana. Bango mpe bamoni baza yango na plaisir ke bakabeli biso. Tu comprends? Ok, bamama, so boza na baquestion, bosenga dema bomata. So boza na baquestion, bokoma. Bozoyoka bien, bozoyoka mpo. Nalandi live na ye, lere asali nini, soki asali nini, lokwa ye azokomplotaka na papa Liyanzi. Il a fallu alobake non, ezalaki confusion, parce que nga napesaki bango sans pour autant nasolola. Ye azolobake namoni biloko na nga te, nabungisi, naloba te. Omoni teke azocontinuer kaka koloba mabe. Mais bamama, yango tolobi, bino balobi boye, Marie Jeanne, balobi boye, bino bozoloba te, bovandi kimia, yango ezolakisa ke boyibaki. Mutu ndako na nga, nafutaka, naliaka, nazosala niti, naotourner bato, baotourner libanda, naza epa na nga. Naoluka mpe kwanga, nayebi na ta oyo naosala, nasalaki mwa be wana ya Barcelone na oyo nasalaki mpona ya Pipipan, mais bemission boye na nasali te, na kosala yango evandi nie te. Yango nga. Nasalaki, Marina mpe asalaki na video, nga neti nga na. Non, kasi bango basengi bosala, parce que ntango boovanda kimia, bato nyonso bazomona ce que c'est vrai. Eh, bana basi kitoko boye koyiba. Non, eza vrai te. Voilà. Olga nde aza vrai te. Eza vrai te, parce que Olga fallait aexpliquer que ye moto asalaki erreur, parce que nalandi ndambo ya nini na ye tema na ya mosala, oyebi place obengai na place nazalaki. Na nde nayemba mo mosala. Je m'excuse, na balonzela ngai na tourne. Eza live ya komona biso na eza live na ngai na benga bango eza live. D'accord, problème eza te. Marie Jeanne, sala tournage, nga na obengo, tosala na privé, na koyamba bino nyonso. Nga fo nayamba bino, tokosola pose. Yebisa Marina Laba, yo Mimika, nga fo nazwa matière wana, tosolola. Yo kende kosala tournage, bandeko bayoki, tokosala yango après. Sala makambo no, ngai nao tobenga na privé. Nalingaka bino mingi, merci. Ok, c'est bon, merci. Voilà la famille, voilà la famille. Bino moko bozoyoka ndenge Marie Jeanne azoloba, eza pasi na mawa. Marie Jeanne awangani te, alobi vérité. Alobi boye: Olga Kabelo, mpo na ye, apesaki ye mwa tioke na ye. Ezalaki ye, Mimi Kabongo, bazalaki trois personnes. Olga azalaki ye, Mimi, Marie Jeanne, Karine Pala. Ezalaki feti moko ya Karine Pala. Botapote, botapote nanu, botapote nano live, botapote live nanu, botapote live na nga. Ntango nazwi Marie Jeanne, mais live eza plein te. Botapote, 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 botapote. Mère de garçon, botapote. Bozoka bien, ntango yo ozwi, opesi moto eloko, olobi te ke na defisi yo. Etake bango baza baartiste na biso, bamonaki kaka lokola Olga Kabelo akabeli bango. Omoni le problème ndenge ezalaki bongo. Bango bayeba te ke mama ya so Olga Kabelo, ndenge apesi bango bongo, adefisi bango mpo bamata, parce que ye na bango basololaki eloko te. Bamonaki Olga Kabelo aye, apesipesi bango babijoux, azwi mbala moko baperruque, apesi bango yango. Bango bazwaki, basengai bamerci, basepelaki mpe bamataki place oyo baninga nyonso bazalaki. Mais heure moko bamoni kaka ke Olga Kabelo atindi Marie Jeanne Bolole ke kende kozwa baperruque. En plus alobi baperruque mosusu ebungaki. Marie Jeanne alobi baperruque ebungaki te. Kutu déjà Bellevue akoma ye na ye kobanga. Bellevue alobi: ngai nalingaka na ngai bapolémique te. Apesi ni Bellevue memi mbongo, batiela ba Bellevue. Bellevue aza na mbongo ne. Bozoka Marie Jeanne ndenge alobi. Yaya, landa Marie Jeanne, ndenge Marie Jeanne ndenge alobi. Baza bandeko na biso, tokoki koloba kaka na bato te ke baza miyibi. Tokoki koloba te mpo nani Olga Kabelo ye moko asololaki, abengaki tobi, abengaki Karine Pala. Na Karine Pala wana azwi Marie Jeanne, azwi Mimi Kabongo, azwi Presence. Kutu Princesse asombaki lisusu perruque pa Olga Kabelo. Mama, ata bandeko na biso baza miyibi, toyebi ke biso bacongolais toyoka matoi mibale te. Yango fo toyoka bandeko na biso, ata babi ke moninga yango aza moyibi, ke moyibi yango. Mama, bayibaka bongo kaka bongo. Ye moko babi ayaki, apesi, mais asolola ye mpe na bango te. Ye azwi, apesi bango. Bango bamoni ka on dirait, ah, lokola toza baartiste, eh, le mosusu akabeli biso mpo na nkombo. Mpe ye moko abengaki epai ya Karine Pala. Belvi kutu aboyaki na ye. Belvi kutu abangaki na ye deya baproblème. Babi Belvi ntango amoni, abi e, ngai nalingaka na nga boye te. Ye moko Olga akomi kuna: nakotia nkombo na yo ndenge natiaka bakombo batissage, nakotia. Ozomona ye moko mpo amoniki atiaka trop trop, sila sila, atiaka bakoma bato mosusu. Ye moko kaka alobi: nakotia mpe nkombo na yo. Yango tobi tozala mpona likambo ya drapeau, tobundela nde drapeau na biso ya mboka. Makambo oyo ezalaka te ere ya kala, o abakuka, o famille bota, o ezalaki te. Totika bango basala misala, totika bango basala misala. Mama Olga aza femme d'affaires, oui, c'est vrai. Mama, ntongo ozokende, tika koluka baproblème. Nga nazocondamner yo te, nalobi mpe te ke o eza vrai ou bien eza faux. Mais yaya mwasi, mboka wana Kongo eza mabe, okoyeba moto akosala mabe te. Yo oza da mwana Poto, oza mwana Poto, okitaka kuna, zala na kebakeba. Ya mwasi, zala na kebakeba, mpo koyeba te. Bel Marina akoki kocraquer apete, Mimi Kabongo mpe fille de ouf apete, totie susu ndeko na biso oyo ya nani oyo nani, ah, Nzambe na ngai, akozwi nani, bazali bango misato wana oyo autaki kobala mpe kala te, kombo ekimisu, Bijou la Reine, akopete mutu na mutu, akosilikala ndenge okoyeba te nani akosala yo mabe na Congo, nani akosala yo mabe. Ozobebisa baréputation ya bato, ozobebisa. Yaya, lembisa mokie, mama garçon, Lembisa, Kongo ekoma mabe makasi. Kongo oyeba moto akosala yo mabe te. Yo oke bavoyage mo mpona baaffaire na yo, kosala baperruque na yo. Mère de garçon, bonjour. Bonjour maman Bibiche, boni? Tala yo, ma chérie de moi. Maman Bibiche, on a comprendre, hein? Maman Olga a problématique makasi. Sérieusement là. Yo mwana mutu moko boye, oteka biloko na yo, olingaka balobelaka yo, osalaka babuzz mpo na nsima buzz wana ebike. Congolais lokola azalaka ne motu epeta, ntango azoyoka nkombo na yo, akoluka yo mpo tekama. Yo oke koluka bandeko na biso na Congo oyo babengani baa baartiste na biso, bavedette na biso, oke oluki bango basalela yo, basalela yo publicité. Publicité. Opesi bango eloko ya malonga te. Ebele baperruque oza nango, soki okabeli motu moko perruque moko moko moko, nde échange nini na vie nao? Ata bayibi yo ta perruque, tokemba lemba, ata bayibi yo, esala nini? Esalaki yo Olga fo kweya oh, mpo oyo kosambusa bandeko no ya basi bongo. Yo osambusi bango ntina ti osambusi bango mpo na soi-disant perruque bayibaki yo perruque. Kana ebele baperruque oyo Mimi abimisi na télévision wana, natalaki ba Barcelone, ebele baperruque wana abimisi, donc atondi yango te. Fa ya koyiba o perruque va mama Olga, parce tozala mpenza ya moko, bato oza mwasi libala, balobelaka lobelaka lobelaka kaka Olga asalaki boye, Olga azongisaki boye, Olga asalaki boye. Eza mpe digne te. C'est triste vraiment. Oui, eza mpe digne te. Yo motu moko okomona kolinga buzz, so bafinga na bango, koma noko akoni mama, so komi nokoni mama, bazofinga na bango, yo tocomprendre. Mais ntango oza koni mama te, okoma no kaka ke balobelo na ndenge malamu mpe balobelo na ndenge mabe, il suffit ka babeta nkombo na yo. Oza mpe koni mama te, c'est pas bon, eza gentil te. Baartiste na biso, babavedette na biso, ozosambusa bango na façon moko kaka mpo na perruque oyo ezali mosusu 100 euro, bien eza 100 dollar, oyo omona motuna mozobuleke no, baza incapable kosomba bango. Vraiment, bazala nde bavandi wana. Mama. Obi combien de personnes batindela bango ta babiloko? Combien de personnes batindela bango babiloko eutaka bapoto, eutaka baparci par là na baperruque? Yo longwe Poto, oke ti Kinshasa, oke koluka bango basalela publicité. C'est comme ça ozo remercier bango, okanga bango miyibi, okangi bango miyibi, obengi papa Liyanza. So papa Liyanza ye soi disant elobela bamama, yo moto ozo elobela bamama, ozofinga so bamama moko boye quelque part. Po papa Liyanza akoma so na akoma na audace wana kofinga baninga miyibi, parce que yo oyo kopesaki information wana. Ah, ye azali ye mama, ye asani, ye bapesi ye, ye asala ye émission ya shosho, ye bapesi ye te, c'est ça. Eza triste, hein? Triste réalité ya solo. Bapesi bango ye mbongo, oui, mais ye aloba alobelaka bamama ti ntango oloba mama fozala au milieu du village. Ah. Ye alobaka bundelaka bamama, ntongo obunda mama fozala au milieu, parce que bato bayibi wana, ye azoloba wana, baza mpe ka bamama, babikeko te, bareglaka mpe kaka te, babotaka mpe te. Soki oyeba noko, so bafuti yo mbongo, opese le pour et le contre. Moto mosusu akokotela ye, moto mosusu akokotela ye te, mpo moto wana apesi yo mbongo te. Ata likambo eza nango ya lokuta, okokotela moto apesi yo message parce que afuti yo mbongo. Mais non, c'est pas gentil. Tokoma komona baartiste yango, bavelete na biso yango, bato pamba, mais basepelisa biso, balongola biso bastress na poto. Aye totala bateatre na bango. Bamarie Jeanne wana, soki akoti, osentir wow, polémique ya nini, polémique ya nini. Tokoma komona bango bato pamba. Tokoma bango mpe baartiste yango mpe toke tozonga bazwi, bamiyebaka, bamipesaka valeur na bango, ke mutu nyonso aza mutu kaka te. Bando kosekisa o bando kosolisaka, bamitiaka mpe na place ya kivedete, bamisalaka mpe kicharisme. Eloko ebomi bango, charisme eza te, charisme zéro. Mère de garçon, zala na poser no question. Ngai na nde toza boye, toza mpe na réseaux sociaux, tovandi kaka boye, mutu moko abengi ngai na yo, alobi tokende kosala promotion moko boye, tokokende obe tokokende te? Mama, tokokende biso na promotion na biso so ofuti biso. Moi, faut tosala cachet na biso. Mo ntango okende bongo, faut tozala na cachet na contrat. Voilà, sikoyo bango eza ye sikoyo moto adeplasaki Olga Kabelo. Allo. Bonjour ma Allo, mama Alexandrine. Zela ozoloba. Bonjour maman. Bonjour, zela ozoloba 2 minutes. Ye nde moto adeplasaki, aye place bakarine Pala bazosala événement na bango, mais avant asololaki na Marie Jani, Mimi Kabongo, na Princesse, na Karine Pala. Mais ntango aye, amoni bandeko mosusu, apesi bango mbote, ye moko azwi baperruque, apesipesi bango. Bango bayebi kala mosu mpo na nkombo na nga Bibishi Toko te, mpo na nkombo na nga mare de ozwi perruque, ayebaki ma boye. Ozomona, c'est ça, to faire comprendre. Il fallait ye sikoyo apesa bango explication: napesi bino baperruque wana mpo bolata, mpo bosala soki makambo na bino bozosala ya teke, mpo nakabeli bino. Yo opesi ka bato, même nga oyo opesi nga perruque mpo na kombo na nga mare de garçon, na otiango na saki, na hésité te. C'est ça. Alexandre, ma chérie, bonjour, lobano. Bonjour mama. Nga na ngai naloba boye, omoni likambo vraiment eza ridicule makasi. Omoni esali vraiment bapersonnalité ya baartiste na biso. Yo ntango yo outi poto, ye oye kosala publicité no ya babiloko na yo. Biso toyebi ke soki moto asala elo publicité, eloko oyo opesi ye wana, okosala nini? Okopesa bango balata. Mais tokamwe ke oyo te, ezalaki 30, ezalaki acompte 30 fois 4, bakote ezalaki 30 perruque. Après boye eza su 30 perruque te, ekomi moins. Donc mpo na ye eza kaka baartiste oyo balataki baperruque, naseki bango nde bayibaki yango. Sikoyo ngai esali nga mpasi. Pourquoi? Omoni bato wana baza baresponsable, baza mpe na mibali, baza mpe na bana na bango, baza, donc baza mpe baresponsable. Yo okende okosela bango likama ndenge wana, soki eke basalaki yango, yo olekaki na télévision, olobi ke bayibi yo baperruque. Bon, bapreuve nini ezolakisa ke bayibi yo baperruque? Po tozoyoka kote mosusu bapesaki soki nani, Bijou la Reine, akende, bakende kopesa par Bijou la Reine. Mosusu toyoki oyo Mimi Kabongo moto azwaki yango, akende kotika. Eloko nini ezolakisa ke bapesaki, bakende kotika? Ou soit eza mpe eke ou soit bayibaki to bazongiselaki baperruque na ye, ezosala bien te. Marie Jeanne aleki a na live oyo mati, parce que asala tournage bango mpe balive. Alobi boye, biso tozoyoka, alobi boye: bango nyonso bazali na contrat, ezalaki Marie Jeanne, Princesse na Mimi Kabongo, comprendre? Mais ezalaki ye moto aorganisaki yango, Karine Pala. Ntango Ordre Kabelo amoni artiste mosusu, apesi bango mbote, azwi susu perruque, apesi Marina na Bijou na Reine na Ebakata, ma Ebakata ezwi te. Wana bato nyonso balobi na Marie Jeanne ndenge amati na live oyo bino bomati. Nazorappeler mosusu, alobi boye, après aye kopesa Marie, aye kopesa nani nde nalobi, Bijou la Reine, Ebakata na ye moko Marina. Mais Ebakata azwaki te, alobi modèle oyo Marie Jeanne alati mpe modèle apesaki ye, aza nango déjà. Mais alobi bon, problème te, soki Marie Jeanne asisi, akopesa ye perruque wana. Bango bayebaki kaka ke apesi bango oyo, akabeli bango, mpo alobaki eloko te, apesi bango babijou na baperruque. Bango bakoyeli contrat te, ezalaki nde Marie nde sikoyo après moment la basiki makambo na bango, atindi Marie Jeanne te bayoka baperruque. Marie Jeanne abi bazwi mpe baperruque miki te, ayibi bango perruque, bazoyeba te perruque bayibi na wapi. C'est ça le problème. Mais ye atuna ata averifie bato oyo atambola azalaki na bango ntango ye ndenge aza ayaki awa, averifie. Parfois mpe na mosusu bato bakosala mpe je, bato mosusu basali je lokwa bacomédien bazwaki babiloko balata, bakwelaka Berte. Mais wana eza koluka barancune moko boye, eza na sens te, po boye esali kitoko te. Siko bakomboka na ebaka ata bato kuta azalaki te innocente, batie ye na kati, esali mpasi. Mpe bakomisi ngeni place bakoli wana ezali po caméra mpe. Vraiment, c'est ça. Bakoma ngeni place wana, place baperruque eza. Mama Arlette, bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Bonjour. Bonjour mama. Boyesa bata théâtre ya bino baza bizengi. Bato ya théâtre, bomoi bato ya théâtre ya Kongo baza ata yo moko. Eza opinion na ye, totika. Nakosa bino te, baza bakizengi. Ngai lobi nalandaki explication Olga wana bien, pa nani kombo na ye, soki papa Lianza ale ebandeli ti suka. Alobi ye azalaki na défilé ya quatre personnes, Mimi Kabongo, parce que ye na Mimi depuis kala basolaka bien, nani comme nani, Cardozo, Marie Jeanne, Princesse, Princesse na Marie Jeanne. Marie Jeanne kutu soki azwa ye parce que mama Emerald, nani oyo, Marie Jeanne soki azwa ye parce que ye na mama kanga micro ko, pardon. Soki azwaki Marie Jeanne parce que ye na Christian Peti basolola, bazalaka bien na Belgique, ayebisaka ye soki osali eloko un jour na Congo, zwilanga Marie Jeanne. Comprendre ode, Christian aconsidéra Marie Jeanne trop, nayebi te so bauta groupe moko, oyebi kaka ndenge muna moto azala na préférence te, aconseilla ye na ndenge Marie Jeanne akotisa mwa lichocho na ye. Mais ntango ye akie soirée wana, moto amemi ye na événement na bango, nga sikoyo eloko epesanga kanda, parce que ntango babande makambo na bango, moto amemi Olga kuna eza Karine Pala. Congolais, yoka ye ndenge azopesa news. Okasi ayebi makambo yango nyonso. Okasi ozalaki otala théâtre yango. Wana. Mais kasi ye azoloba par rapport ya émission elekaki ya papa Liyanza, soki Liyandi, soki nani. Makambo oyo, parce que baza bandeko na biso bacongolais, basala. C'est ça. Basepelisa biso. Nayebi soki KPG. Toza boye. KPG. Kaka likambo totelemisi minduki, biso nyonso koma oloba mabe. Kitoko. KPG, nayebi yaya e okala tovei na biso boye 14h51, naza mpe navai nanga mpe na mbeto na ngai ya incompréhension ya ero ya nini ko, nazopesa avis na ngai, oyinza okamba mo okatingo nino kaka oswana na motu. Pourquoi bokendaka nango bongo? Nakangi ye micro, nakangi ye micro, yo loba, nakangi ye micro. Mama, bozala noka makambo yokanga bien. KPG, bade bakangi yo micro, yokanga bien. Nalobi te nga motu nalobi ke ezalaki bongo. Nalobi par rapport ya Olga Kabelo, ntango abengaki papa Liyanza alobi selon sa version. Ndenge bosalaki émission. Selon ma version. Après bokoyoka sikoyo selon ma version. Pour l'instant non, napesi kutu avis na nga te. Donc tika ya loba, tika ya loba, tokanga micro, tokanga bamicro, totika Arlette aloba. Voilà. Ntango aye na Kine, azwi bango 4, akei na bango nini o, ntango akomi amoni ba Ebakata, Ebakata bavande bien, ekende oyo ndoki nani oyo, Ebakata bavandaki na wana mosusu nani bazalaki, Ebakata so na nani yango ye ntango badéfilé. Na Bijou la Reine. Te, na Bijou la Reine te. Te, babi na Bijou la Reine awa auti oleka a ye moko abi bazalaki Ebakata, Marina Laba na Bijou la Reine. Ye apesi Marina Laba perruque na Bijou la Reine, mais Ebakata azwaki te parce que Ebakata. Nani eleki a nauti oleka? Marie Jeanne auti koleka, Marie Jeanne. Ok, nani oyo, tokende bien. Ngai pour l'instant na expliquer version ya Marie Jeanne te. Nga pour l'instant nazo expliquer version ya Olga Kabelo. Mpe version ya Nazoloba. Bango miba, bango bazalaki kuna. Obini? Na bi faut koyoka mpe ya Marie Jeanne mpo bango mutu bazalaki wana. Tokoyokaka lito ya mutu moko te. Teke yango na bino nazopesa no explication ya Marie ya nani, Olga Kabelo, oyo ye alobaki lobi. Ntango apesi, en fait, ntango ye akoti, bango bakei na ye na ndenge kaka ezala. Bon, bref, nani oyo ebakata azwaki nini oyo te, ye ntango aremarquer ke baperruque na ye arécupéraki yango te mpa na bango, atindi banièces, baleki na ye bakende kozwa. Bakei, ya ebakata ezalaki kaka na mesa wana. Apesi ye moko mutu akende na mesa ya ebakata mpo nakeye kozwa. Ebakata discuter mpe te, azongiseli ye perruque, baperruque na oyo. Ntango batali o mibale ezangi, atindi sikoyo bana na bango bakeye kozwa pa nani, pa Bijou la Reine na Marina. Mais Bijou la Reine na Marina bakotisaki yango na sac. Yango akomaki lobi. Donc so na comprendre, parce que abi ebakata ayibi ye eloko te. En plus, ntango akendaki kozwa eloko ne mpe ebakata, ebakata azongiselaki yango sans discussion. Ocomprendre? Azwaki mbala moko, apesi. En plus, ayaki okuta yango na mesa. Mais ya bana na bango nde, ntango bake kozwa pa Bijou la Reine na Marina, bango batiaki yango na sac. Yango nga nalobaki, donc ya Bijou la Reine na nani oso tocomprendre, Marina na Bijou la Reine nde bayibaki, parce que oloba ebakata ayibaki te. Bon, bref, maintenant moi je vais partir dans ma zela. Ntango Olga Kabelo ayaki te ke apesi bango perruque, alobi na prêter bino. Ye apesi bato bambote, azwi baperruque, apesi bango. Marie ebakata kutu aboyaki perruque oyo apesaki, alobi alingi oyo Marie Jeanne aza nango. Abizela babi ebakata kutu asimbaki kutu même perruque te, asimbaki kutu te. Mais le batindi Marie Jeanne aya kozwa baperruque, bango kutu bakamwe nde babimisi baperruque, bapesi bango. Bakanisaki ke Olga Kabelo akabeli bango. Boloba. Te, mais nani oyo nga natelemi na selon version na ye. Ye version na ye alobi ebakata ntango ake, ye mo moto akendeki kozwa na mesa ya beebakata, ezalaki nango mpe kaka na mesa. Abi atindaki motu te na korécupérer baperruque mpa ebakata. Ye mo moto akendeki mpe ebakata, ebakata mpe azwi, apesi ye. Apesi mpe na baexemple: soki nalingi nakabela bato nini oyo eloko na okabela mbongo, na okabela so perruque te. Baperruque wana akendeki nango Kine, ezalaki soki 850 euros, ata babi ata kuna 2017. Ngai wana oloba selon version na ye. Ata kuna 2017, ntango nao nazala na succès te, natikala kokaba te. Wana seke ngai alokotaka nanga baperruque yango mpo na kaka par sentiment, nakota place mona bando okabela bato. Déjà baperruque oyo akendaki nango Kine eza baperruque ya milai, eza moins de 600 euros te. Bref, voilà. Sikoyo ngai alingi nalobaka eloko moko. Nani?